26, 27, 28, moi, dans la mois de mai. Maman Kenge, Maman Grace, Maman Pastor, nous sommes Maman Kenge. La 12e convention. Maman passé grâce à Bengisi Bisso. Pendant le 26 mai, si le 28, qu'on s'en va. La 12e convention de Maman Grâce. Nous pas maman. Elle a chiffre 12. Et ça, la Makambouni. Convention est 12e. Oh, maman. 12 apôtres de Jésus-Christ. Nous pas s'engager. Nous sommes en Allemagne. Position. Maman et Allemagne a bonne position. Amen. Biso ba brésilienne. Mama e biso ba maman Kenge to na kati ya Brésil. Na kati ya Brésil ba maman Kenge bango yeyo. Brésilienne biso yoyo e. Ba maman Kenge ba ye koyemba. Ba mama ko buka na katela makambo nzambe. Ba mankenge baza na Brésil. Ko uta na baona Brésil. Tozo ke no rejoindre bande ko na biso kuna na Allemagne. Kuna to leo sala musani to ke 12e convention ya ba mama. Basi oya solo. Bon mama pasteur. Mama Grace. Banda na nzamba mona yo. Ba mama sto benga bango baya. Ba mama oya. Kama motuya ezako ya baratete. Baya. Una partie à le 27, le 26, le 27, le 28. Kozanga tende ko mwasi. Oyoka na yo makambo ya 12e convention oyo eza somo. Dans kaka biso tozo ça va brésilien baya. Amen. Et ces brésiliens nous falta 20 nos irmãos. Amen. Nos irmãos 20. Amen. Vamos junto com a irmã. Ya tokota na kati. Bo toke no kuta na bare. Ba maman ya Paris, Italie. Bino ba maman ya Paris, Italie. Bossa na bino te. Oh ba maman ya Europe. On bossa na bino. Tata ya Bruxelles. Tozo bossa na bino te. Le 26 wana, le 27. Neti nga maman Lombo Chantal. Naza président da chorale maman Kenge. To uti musika na RDC. Poto ya na Brésil. Bongo to yoki sango malamu ya Maman Grace azo sala kuna na Allemagne. 12e convention. Biso to banga chiffre 12. Chiffre 12 ça makamba minene. Mama ko bukana na hote. Ko bukana mingi ozanga mingi yaka. 20 irmãos. Nous falta. Et ces conférences nous falta. Ya chao de poche. Bambote na bino bandeko na ngai na Kristo ba mama na ngai ba papa na ngai
ngai mama mami na mboka na Italie ya église ya Grâce de Dieu na Imola nazali kobengisa bino penza na convention na biso internationale na mboka na Francfort le 26 le 27 le 28 mais en tout cas toya ebele ba mama na biso ya mokili mobimba ya Europe mobimba ba mboka nyonso pe ba mama ya Italie en tout cas Rome Emilia Romagna mobimba Napoli Torino Milan boya penza ebele pe ba mama ya France Belgique Luxembourg boya penza ebele nzambe azali kobongisa biso mabongisi moko ya malamu mingi ya lipamboli mpo na bomoi na biso tozanga te journée oyo nzambe ayebi eloko nini yango azali kobongisa mpo na bino tokutani 3 jours oyo 3 jours ya nguya na kombo na Yesu Masiya nzambe apambola bino nyonso. Alléluia, ba mama Italie, biso ba mama ya de grâce de Dieu, to bengi bino na convention internationale de gloire, de bonnes positions mission en Allemagne, ba mama boya ebele, ba mama Italie boya ebele, Parma, Reggio, Emilia Romagna mobimba, Piacenza, to bele libino, bozana Milan, partout Torino, Rome, boya ebele na kombo na Yesu Kristo, mabongisa nzambe ezali ebele, bikamwe ezali ebele, oyo ekokangolama, ekopesa kimia na mitema na biso na kombo na Yesu Kristo, boya ebele ba mama. Ciao a tutti, siamo i giovani della Chiesa Grazie di Dio e volevamo invitarti il 26, il 27 e il 28 di maggio alla conferenza internazionale di Francoforte. Vi aspettiamo in numerosi. Che Dio vi benedica. Napesi bino mbota bolingo na kombo na Yesu, ba bonjour, ba bonsoir. Esika nyonso ezwami bino na message oyo tozo ko inviter bino biso ba mama ya Grâce de Dieu na Italie, ba mama bonne position mission, tozo ko inviter bino na convention toza nango na Allemagne le 26, le 27, le 28. Ba mama ba papa boya koyoka nini o nzambe abongiseli bino, boya koyoka nini o nzambe alingi asala papa ozala malade ozala na ba problème nano yambi Yesu Masiya te yaka tozo benga bino yaka biso ba mama ya Italie tozo benga bino na Francfort le 26, le 27, le 28 mai na Francfort boya ebele toza na posa na bino bandeko boya toyoka nini o nzamba abombeli biso na kombo na Yesu.